Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 ah. Information assurée eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Erkam Changa, Papa Deba, Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur les boutons abonner et la cloche de notification. Pasteur. Dieu merci, pasteur. Naluki yo, naluki yo. Nauti ti na wenze. Na wenze ya moke oteyaka wana. Parce que pasteur, pardon, est-ce que oyebi nga? Franchement, na naza vraiment na idée te. Hein? Naza na idée te. Eh, papa, oyebi nga. Nakanisa bien. Tokutana wapi? Oyebi lobi bamwana koteya na wenze ya moke nyonso ozoteya yango nde vi na ngai. Donc c'est que soit oyebi nga, soit motu moko ayebisaki yo makambo na nga. Nake butu mobima nalali te, nalali te, pasteur, ezozongelaka na makanisi yango. Nalobi non, nakotika boye te, fo naluka yo, naluka yo. Yango natamboli partout ti chance mwa moko alobi église eza na molar. Ah, Nzambe! Ale, Nzambe ayebi yo. Ah? Oyebi nakomona nga? Nga namoni yo lelo, mais Nzambe ayebi yo avant même yo botama. So nabengi yo Alain, eza te mpo nayebi yo physiquement, mais pendant que yo ozoloba na nga, Saint Esprit asouffle nga mpo na yo. Nzambe ayebi yo mpe Nzambe atindi nga naloba na yo, atikala kobosana ata mokolo moko te, mais yo nde obosana Nzambe. Voilà pourquoi souffrance na yo, oui. Nakosana Nzambe ndenge nakota bonanga te, nasimbakisi te, nasisi classe na ngai, nabimi licencié. Banda na banda koluka mosala, nazwa mosala te, nazomene vie ya pasi. Naokima Nzambe ndenge? Okima Nzambe eza nini? C'est-à-dire, omoni moto, Nzambe apesa ye mission. Yo oza lokola Jonas. Jonas, Nzambe atindi ye na Ninive, yaki na Tarsis. Aussi longtemps okota na pensa Nzambe te, obanda omona pasi, parce que nzela yo ozolanda eza désir na yo, mais eza plan ya Nzambe te. Ntango okota na plan Nzambe, nde okoyeba ke Nzambe ayebi yo mpe alingaka yo. C'est-à-dire, Nzambe ana posa na yo. Il faut yo ozala na se ya makolo ya Nzambe mpo mona bolamu ya vie na yo. Nakangi église parce que naza na séminaire, naokende oteya. Alors temps eza vraiment lisusu te. Loko ozalaki na problème, fallait quand même nayoka yo. Nasengi na yo oya tokutana. Koni, papa? Yaka jeudi, tokutana. Jeudi? Tozwa temps. Oui, Nzambe apambola. Yaka après quitte, à partir déjà 8 heures na yambaka. Merci, que Dieu vous bénisse. Amen. Merci. Jérémy moto ya mibali euh, papa ndenge aza nesa kuna biso toza nanu bajeune toa bajeune un jour entier jamais nazwi baproblème ebele na lopango oyo bino boyeba na perte de mwana na kaka boye faute de moyen omoni mpe kofutaka ndako chaque fin du mois nakoka susu te sine garantie esili ngai na badendo mpe na ndo debrouille badebrouille nakomi kaka kobunda nakomi kosomba bakilo en tout cas ezosimba te na bato bapromete ngango bambongo maître john mama toms abaki kotinda na quelque chose jusqu'à présent azo réalise te yango wana ebengi explike papa ba mibali euh, nazobima donc eva na église église na nasengi bapesi na place nalalaka to na permanence parce que awa kofuta 50 dollars par mois garantie se esili ngai namoni ondire oza lisusu na eloko oloba te mpasi okomobandela makambo oyo osi olobaki problème na ngai eza boye longola nanu phrase no wana kolobaki non toza bagene yo na papa na biso bokozala mbula moko oui suki ya pembe etondi yo nzoto mobimba yo oza moto oloba suki toza bagene eza kimokolo surtout soki ebimi yo na ntango ya mpasi surtout soki ebimi yo ntango ozosouffrir eza kimokolo epuis ongo osala nongo osalaki ya bakuku to nini fidèle à ton poste yo oza motu moko oke kozela lisusu nzambe asala na église non avandisi ngai alobi boye amoni ondire lopango efrene makambo na ye panda temps molai Eh, oh non ye azokende na ye parce que garantie na ye déjà esili akofuta mpe lisusu ndako oyo te eh, parce que nde toza boye toza bajeune donc ngai na ye toza bajeune yo oza papa mokolo akokosolola na yo te fo ngai nde naya kosolola na yo mpo ye alingi akofanda na église balandela ye délivrance eh, soki mwana na ye akufi mwana ne soki akufi akufi mpo na lopango oyo eh, mwasi ne mpe ti azonga wana azongi mpo na te eza mpo na lopango oyo te ale kuya awa te lokola ndeti critique moko boye komona te lokola ndeti oye na assemblée sikoyo osengi motion ale motion yango bali kotake kaka bato oyo baza badepute na kati ya assemblée fo ozala na respect soki olongolongola mpango oyo kenda na yo parce que awa kutu tokontaka kutu bino susu te na ndenge mwasi na ye azonga tokipaka bino te me koya te lokola oye boye osenga biso na kritike moko boye epuis mbala liboso namona moto ya bapake aza chômeur atuli na nzoto no okokoma porteur oke libongo wana okomi porteur okokoma moto ya sécurité okokende lufu yoko ondima mpe yoko kondima na nzoto na ye boye napesi ye simwa soki asali aluki vi te ayebaki ake lufu akeki porteur moto soki ofimi boye oza makasi na nzoto fo osala lupango oyo leta moto apesa yango eza ya ofeli te papa oza kutu na banyonga mike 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 ya mai oyo ya courant boye toza kokipe yango te mpo ozali lokola moto ozali mpasi pauvre malheureux moto ya nzala ya mpasi ya zoba mais oza na respect te epai ya bapaya ozwi na orgueil obakisi likolo mandefu ya pembe esi etondi yo tozoyeba te na ndako wana tokokanga nini première fois okota lopango oyo nakanisaka yo jacob de varie natali boye oyo jacob de varie oyo natuni alobi nanga te tobenga kofi tobenga kofi olomide tokanga yo foto oyeba te toteli yango kofi toteli yango papa wemba olobi oyo jacob de varie te toyambi yo na lopango me oza na orgueil dendo ekosa yo te poso wana ekosa yo te oh papa epuis tala tono otumbela dendo yango esi epola na mbula elemba nango eza mpasi mpasi oyo ngai namoni nayebi te ya na bino amonisi ngai mpasi awa ezalaki na kartier ate likambo nayebisa bino milo libala ya abalaka nde libala moko Mama tala yo oza na libala na yo mama kuna na libala na ye mama kasi oyo na bino sere oyo botikaka awa nde likambo obe ndenge bozalaka komonaka mobali na ye ale na kupe bongo mpasi naloba te najwa ye natungisa ye awa tovanda na esika tata na bino atika kasi milo aboya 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 milo akufeli mono ah. Monake obesimba eh, eloko te nkisi te obe ngai namona mpasi na nkoko na ngai te monaka o milo tovanda obe na mpasi na ye milo moto yo obali mpuyaka obe mama ye mwa fufu eza awa te mama ye mwa fufu eza awa te mama ye mwa eloko akolia eza awa te nakokanga mpe motema te okomona obenga tui na pisi nayebisa bino oleka amoni mpasi oyo bamonaka na libala kasi lokola alingaki mobali na ye moye mpe aboya na ye ye eyali te kozaki kobenga libala nakei kozwa ya bena leki na ye oyo mpo Baliki alingaka na ye makambo wana te. Bengai na bobini komonaka mpasi. Toleka ye tozonga na ndako ya tata na. Toleka tozonga na ndako ya mama na. Toleka lobi ngai na yale. Ngai nakokufa be na yale meyelele pini. Esengo milo. Azwi mbongo be ndenge boza wana sere na ngai ye baninga bakabeli ye mpe mbongo ngai nazwi ngai na bimono na ngai bomoi kitoko na banzo be mpo na kobombaka maladi omoni soki ozali na mbongo te tokende hôpital yo obombi maladi odui algor omeli odui mm, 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 telamisini omeli nzoko ojo obombaka maladi oyebi maladi oyo edotungisa yo te omona obe milo awa obe awa te ekopi eh, eh, obe awa te milo mba moko moto kau lokola maseki kambe akendaki nde kotala moninga na ye mba moko moto ejwa ye mingi ayebi te mama kobombaka malaria oyo na nzoto kobombaka malaria oyo mobali na yo bazalaka na yo tina likambo mpasi mona mokolo biso tokufa na biso po tosila na famille yango toneli azwa moto e milo abela moto tolandani na milo mbongo walokola toyoki kasi esike bango bayoki esika na okili toyoki yo na hôpital makambo mosusu azobetaka masolo mama sikoyo yo mama age esi ekei okoya kobela ekoya kopesa su obetela yango bato so lisolo yango te alors moni mpasi na libala loleka nzambe aza juste ayebi le pourquoi alongolaki ya milo mpo soki atikaki ye na eta wana kolonga kokufa avant ya milo nani anga alande mbango popine ta nanu popine nde azalaka nanu faible sikoyo na minute oyo ye nde moto atikali consolatrice na yo zwa kimia biso toyaki matanga te parce que ngai nazalaki na déplacement ntango babenga na telefone nayokai mpasi makasi ya milo aza yaya eh, nazalaki na dubai donc ntango nayoki esango wana esali nga vraiment mpasi ya milo aza yaya mo tokoli na ye na aveni awa donc aza yaya mo malamu yayo abandaki kopesa biso baconseil donc aza yaya moko bien mpo na biso donc euh, yango omoni ate toyaki te nde esali ke toya lelo boye toya kotala yo mama oza mama na biso ata ya milo lelo akei otikali na biso toza bana na ok mwa moke oyo tobongisaki eza nango suka te eza ya liboso mais eza ya suka te esunga yo totiko te tobanda olekana tozwa place ya yaya na biso mama nzambe amona bisandola mbongo mingi bana na ngai merci nzambe apambola bino poso oyo ebimi nzambe atondisa meki wana. Osambo nde nzela balo mabana na bino kotika yango be na maboko ya Nzambe. Copine batela mama évite soki moto aye awa abetaka lisolo wana etinda ye su na makanisi alelaka lela c'est pas bon mpona age yaya otika bien courage. Mama, soki likambo boezite te bobenga biso likambo te lokola tokenda yo comme ozwa numero na adresse mpe topesa yo. Aza na nimero te? Te, azwa ya biso. Ozwa nimero. Merci mama, merci. Balobi te yo oza na bandale? Naza na bandale mama. Merci. Okende ma. Merci mama, otikala malamu. Kende ozwa nimero te. Zwa nano nimero te. Yo zwa nano nimero. Mbongo nini? Ah, bina bombi. Ah. Lo nde mabe na sala. Yo otika yango ola otyango na basusu oya kokamba tyana pomba tosala programme maleme maleme ti ekopesa cancer yo biso te mbongo epesa cancer moto. Epesi ngai cancer na mino akufi ngai naza mokolo soki nakufi nini ekosala pesa yo te. Nazwi programme mona okende sikoyo bai nasisa programme oyo naza nango na ngenge na ministère. Alors epa mama Grâce Kindono, naza na confiance na yo parce que eza mosala ya Nzambe. Tobandaki séance ya badelivrance, lelo ezali clôture. Lokola ya mosala ya Nzambe, ngai nazala nazala te, nayebi ke osala yango. Donc ndenge ezotikala awa, soki ekomi na ntango ya prédication, osisi prédication, okoti na service, ndenge Saint Esprit akomema yo wana, grâce wana kokanga grâce na yo te ya délivrance, sala nyonso na suka ata na oya na ozwa rapport. Yo tokende na yo, nakokenda moko te. Voilà, tikali bafrère baza na kati ya église, yo tokende na yo kuna, comme ça c'est bon. Merci. Bon, merci. Ouais, ça. Merci papa. Merci. Nga naza kasi na na tosala mosala na kimia. Amen. Merci beaucoup. Obingele. Mbula. Robingele, prêtre ya Angola. Eza junior masala nga nayeba ye te, masala nga azalaki propre, masala nga alingaki elamba. Yo eza junior, nayeba ye te, masala nga alingaki propre bilamba, mais boye fo osola mambo eza ebele ya osola. Tikala kamwa yo parce que otiki bana mboka masala nga ya nabena kiti. Prêtre ya Angola, Robingi, prêtre te, komona aleki masala ya biso. Bien, natindi bato balukofa. Oui, bamona ngai te. Baesangaka oyo na pale babebimi mabima wapi yango lelo. Na motu no nabatamaki tomoni na okambo ebele bongo raisonne sikoyo trop. Robingele dangola dangola ngabuno bazali na kumba naotobima aventier bamoto oyo na pale baotuna ngai oyebi eza système toa na kasho nako explike mpe bato libanda eza te obatamisa ngai me naki na kumba nga na basima na basima no andotika biso kenda bakola nakosala kope ya onika bakarte ve na biso la fawa kitambo basala ngo borne moko boye parce que toza wana bayaya kaka ndenge ezalaka bouge mabe. Mais soki eloko ekoti yanga kumba na base nde tozalaki wana, ayaki na yaya moko boye, ayaki komibakisama en fait masa moko boye bashoga misa moko boye shoga nayebi te so oyoyeba ye te, oyeba ye te, yo longa ngola ntongo oyeba ye te. Bamisa moko bakafe mpe kaka tokutana na anga velava ya wana mpe kaka baka parce que misa na bango wana ntango aye nde na baprésence d'esprit yobi biso balemba esprit ebele banini yelo boye nde boye nde. Esprit maintenant ya ngai na yango ebanda osimba bina te. Okomprendre? Or que yaya wana ya baya oyo bakendaka système moko ya komata bangomba abendi mwa lititi par rapport à vitesse ya kopa osala aya na base na biso ya lavage ya bakar na biso ya tortira faux ya dégâts nayaki na petit molimo bando ya wana nakimi kaka no aolela mpe nga petit mwa bajete bapapa bakotala ya wana botolanga ya ya bapetit wana oyo petit wana ti azalaka wana ya yango na biso yo ya ya travail petit wana spiritualité akola petit wana kar akola petit wana balar akola petit wana bamabo ebele ebele retour ezonga sikoyo na base noko bapanzana nga sikoyo natomba victime nauta makala papa nakuti makala nde omona ngai akende na kota makala na pirige kumba akanga biso mpenza ko bamasta na ye mawa plein nga na biso muna wana azonga mpena nsima lisusu propre insu te nga nauti kumba nga bayebisi nga te so bayebisi nga baloba na yo te baloba na yo te nde kutu oyaki boye nde oyaki boye kutu so nazalaki te bamere mpe bangala biso ke naza te mpo motu nyonso aoluka nga ezalaka réponse moko aza te aza te nauti kumba ya wana beta deza akola petro bala na bandenge moko boye bamvutiment po akitala baje moko boye badomination en fait ya yango ayaki na système moko boye badomination oza comprendre eh, biso tout tokoma domine mais nga sikoyo par rapport état d'esprit ah, esprit ya wana nga bne banda osimba te ok ya ya tiaka wana azalaka na ndako moko akota na bonganga balambaka ye bamakambo banini ya domination mpo kola bapeti momi bala tobaki kobenda petit wana na base na biso place toandolo te baka bali na système ya lititi ya likasi na sala olemo ali na système ya jeu de lèvre afi bambebo so afibi mbebo momi fo akolelema yanga eloko soki asala ye petit wana kwali petit bamakambo or que ye par rapport à news amona likolo mona bakote kuna ti tokoka bamasolo na ye banini ke non ya abela liboma oh. ya abela liboma ya mbangu ngai ya mbangu yango na vie oyo banvie bato mosusu na ngai nayebisa yo ya mabe ya lisumu fo tokotaka plus na oyo biso moko tozalaka na ngo omoni nga na minute oyo nga na senge na nga nati coupe na ngai moto ayeba tendance na nga te naa na moto mbongo te na mobola mais nazala besoin te yo comprendre faiblesse na ngai eh, nakoanvie na ngai nakoanvie yo mpe te oyo yango eza ya ngai yo eza ya yo so oza na barange eza cope na yo tika nga na développe na wewa na nga na omata ya banzela bataxi banini force na nga yango wana trop de koenvie osimba bonganga okoma moto ya bamakambo elo soki moko asali yango nga nakotika boye te yo oza ya nga ya bomwana ya kokola ya kokemba mpasi na yo eza mpasi na nga ma tobundaka makambo ya bien mwa baide mpe na ye nango todevelope baide mwa bien bien osala makambo po boye te jimi boye te nga nayeba moto ya boye te yo motu santé short ça bien basket ça bien yo muna ngai mais esanga mpe bien ndenge mpo oyebola nayebi yo bacoordonne bachikevo kozanga yango te patricia na gael bachikeva surtout patricia chikeva ntongo mpo aza bien bientôt azozala na kini aoya kini aoya kini ya dega mona kutu baekole primaire banini yoyebi elemba mpena biso bajojo lamba lemba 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 nayebisa yo baloret manima te lemba mpena solidarité wana esalaka kitoko omoni lemba force wana unité o nalemba mosenzi aza ta o robingele yangola papa na lelo mabe mais ya nayebi te bula ndeni bula eza te nabeta moloko po tokota palais sikoyo yo faut changer bilamba tokoti no palais so bilamba ete na bwa mwa makolo kuna ezala naozeleka yango tokende palais biloko to eza ata boye tokende obengele lamu na ngai nayebisi yo okenda ngola nayebisa bato na ngai esimba bamisa na biso akokata comprendre nzambe asolola ye boye naye na makambo oyo kosenda koluka yango sikoyo ekomi tosalela pepele kitoko. En tout cas, nazopesa euh, Nzambe merci na niveau oyo okomi nango. Nzambe ayebi kobongisa ba surprise ya malamu. Nauti na famille ya Francis Amata. Ah, maman na Joyce. Voilà. Place na on sa prière. Justement. En tout cas, aza gentil eh, maman na Joyce. Na passé nzao. Non, frère Alain. Nzambe apambolo mingi. Ntango Nzambe akomi kotemoigne epa bato, seke Nzambe akomi na niveau osalela yo. Lelo ozwi mosala malamu ozosala. Lelo na osenga yo frère Alain, ata mosala wana ozosala ko abandonne mosala Nzambe te. Soki oza na mémoire malamu, mokolo ya liboso tokutanaka na yo, nalobaka na yo ke soki yo osala makambo ezo marche te, c'est parce que Nzambe aza na posa na yo. Nzambe azalaki na posa no parce que fallait yo osalela ye. Kozala lokola Jonas te, mon frère Alain. Jonas, Nzambe atindi ye na Ninive, ye akende na Tarsis. Alingi akima volonté ya Nzambe, akima mission Nzambe apesaki ye, mais Nzambe apermetaki ye a se retrouver na mai, mbisi amemaki ye ti na destination. Donc Jonas akendaki par force. Donc kolinga te Nzambe akoma kotindiko par force. Yo moko na conviction na yo, na volonté no, yebaki oza mosala Nzambe. Oza Alain oyo alobi te, Alain oyo bayebaki kala te. Partout esika ozali, il faut bayebaki non, oyo aza mosala Nzambe. Naza na esengo makasi koyoka ba témoignage même na église, ba sœur ebele bazoyebisa ngai. Donc naza na kimia, ata soki lelo naza te, nayebi te. Ça fait au moins 2 semaines yango aza na hôpital, mais malade ezomonana te, pasteur. Badocteur basali baexamen nyonso tout bakoki kosala, baintervenir na bafaçon surtout, mais malade eza komonana te. Nazoyeba te nini epa oncle na ngai, nazoyeba te. C'est grand frère ya mama na ngai propre, moto abokolinga eza ye. Donc nde toloba boye, babimisi biso na hôpital, bazongisi biso ndako, parce badocteur babi wana bazotrouve malade te, eza suka na bango te, bazomona normal. Mais oncle une semaine atalaka kaka boye, alobaka te, azoyoka te, azotala kaka boye. Na bamboli Nzambe, nsima moto osola tout à l'heure ezaka baka ces derniers temps diable aza kotelema makasi. Yango nazoyebisa bino, il faut toujours tozala na vie de prière, tosala boye. Sikoyo na mito aza wapi? Bazongisi ye ndako. Yango moni nga na précédent na ye nakuta no dadi si ya moyen tokende osala ta prière loko eza suka ya badocteur te. Je suis sûr et certain epa Nzambe, Nzambe akosala quelque chose, parce que so badocteur basuki mayele, nayebi Nzambe na biso akosunga dadi. Yango na ye nazwa tokende. Nga na na programme moko na okende osala, ok, eza imprévu, eza mosala Nzambe. Frère alanda lia, frère ale bokenda mosala prière, ok. Lokwa nga natindi ye nga na confiance ya Nzambe moko tosambelaka oyo lobi otia mingi te. Bokenda frère ale bosala Marke 16 bilobi bokobondela mpona babeli, babeli bakosala nini? Donc sans plus tarder, papa, bokende comme ça na suite na retour. Merci. Oyebi esika na okende. Merci. Merci Nzambe afunga. Oyebi esika na okende. Merci. Merci. Bible ezoloba na biso na mokanda ya Proverbe chapitre 28 verset 13, celui qui cache ses transgressions ne prospère jamais. Amen. Mais celui qui les avoue l'obtient une miséricorde. Amen. Frère Serge, oza vraiment na posa lisungi ya Nzambe. Je crois la fois passée ba frère bayaki awa pona kosambela pona yo. Mais Nzambe alobi na biso délivrance na yo esimbami na maboko na yo. Il faut o confesser. Oyo balobaka na lingala kotubela, koyambola makambo nyonso osali na parcours na yo. Yango ekokangelo ba porte, ekopekiso même komona ata royaume des cieux. Kokanga motema te, eza mpona bolamu na yo. Loba verité, verité wana nde ekokangola yo, verité nde ekosala délivrance ekota na bino yo, surtout mpona âme na yo. Nzambe ana posa âme na yo ezala ebunga te, koperdre âme na yo te. Nayebi koza na état moko ya pasi, mais sala effort parce que Saint-Esprit akosaka te. Eza na eloko oyo esengeli yo foloba. Pasteur. Oui papa. Ah. Eh. Alain? Oui. Tu me donnes ta femme pour une nuit seulement. Opesi nga mwasi na yo mpona butu moko. C'est ça la condition. Pasteur. Nalia te. Bible. Ok, naza prêt napesa mbongo wana oyo oza nango bosenga. Merci pasteur. Merci. So bilamba eza yango nasuka nasukoli na nga. Mais à une seule condition. Olala na nga butu moko. Onosala misala. Olala na nga lokola mwasi na mobali. Ah? Papa. Yo ozwi epa na ngai. Qu'est-ce qu'il y a Qu'est-ce qu'il y a Olingi nini Papa, mikolo nyonso eza eyenga te. Olingi nini Naye tosolola. Kosolola nini Makambo olobaki. Oza d'accord Papa mbongo Oza d'accord natuni Ekokomama mpe na elongi te. Je peux même te donner plus. Papa yo nde obomba ngai. Moto akoyeba aza te. Mwasi nayeba te. Moto akoyeba aza te eza secret na biso mibale. Nga na nzala papa. Olingi olia? Nalia mpo naza mwa. Ok, yaka na cuisine biloko ya kolia eza kuna on fait l'affaire. Papa awa kaka. Mabe ezali? Mosusu akangi biso. Aza te aza na Brazzaville. Akebe élection asafi? Oui. Nalanda? Yaka. Maman, sikoyo toke Dubai. Tokei bango tokei Paris lete okóma na Tour Eiffel mama na ngai ye bakosentir ngai bakosentir ngai nini boye mokutu ya nini baba ya nini mbongo oyo mbongo oyo yo moto asima yango yanga naza mbongo oyo ozala Ah, c'est dit. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Papa, toya awa aproposa nga 50 000 dollars mpo na couche na mwasi na nga. J'avais refusé. J'avais refusé na ndenge so nakokufa na pasi na pauvreté. Nakokufa na pauvreté. Et après, ta mama ozoloba. Donc mwasi na ngai akozonga su na nsima apesi mwasi na ngai 2000 dollars. Il a couché avec ma femme. Mais comment, comment tu peux faire ça Comment tu peux faire ça Frère Serge. Frère Serge. Ah, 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 Nzambe. Pourquoi opepe nayeba makambo ntango nayebi yo Seigneur tala mosalela yo. Mosala Nzambe. Oza mosala Nzambe. Oza mosala Nzambe. Pasteur. Oui. Oyo esukisi ngai. Nabandaki koluka molimo na ngai. Oh, masonale. Moninga na yo. Oh mon Dieu, oh mon Dieu. Nasalaki yo nini vraiment? Obomi mwana na ngai, obomi mwasi mwasi na ngai liboma. Ti obomi so mwasi na ngai. Frère Alain, soki makambo nyonso esalami, c'est parce que oyebaki na Yesu te. Outi outi koyoka alobi phrase moko aluki yo kufa akoki yo te parce que oza na Jésus Christ. Alors yo kosala lisusu vengeance te. Tika Nzambe ye moko a venger. Nzambe apamboli yo oza lelo na mbongo. Nzambe aza Nzambe ya mawa akopesa yo pe mwasi mosusu ya malamu o continuer vie. Parce que age eza nanu ebele. Kozonga lisusu nsima te. Eza elobi ne pensez plus aux événements passés et ne considère plus ce qui est ancienne. Voici je vais vous faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Tika Nzambe amema vie ya sika. Oza chretien oa moteyi na nzela na yo bato ebele babiki na nzela no ba delivrance ekoteli bato grâce na yo frère Alain kondima te diable aya ko arracher yango okomi deja mosika na Nzambe demeure na Nzambe aza ndeko na yo azalaki ignorant à cause ya koluka Gloire ya mokili nde bato mingi bazo detruire ba vie bandeko na bango, ba vie ya famille na bango. Voilà pourquoi esika ye asuki mais Nzambe apesi yo makasi. Mais lokwa basala Nzambe. Nzambe alingi alekisa biso na nzela oyo po enseigner biso quelque chose. Eloko mosusu tokoloba te soki eza pardon te. Amen. Limbisa ye. Tobondela mpo na ye, totike na maboko ya Nzambe. Nzambe akitisa mawa nini likolo na ye. Seigneur, nous te disons merci, nous te rendons grâce. Père de gloire, toloba lisusu nini? Yo nde okonsolaka mitema eza brisé. Le Dieu de compassion. La Bible dit Dieu là en colère est riche à bonté. Tosengi bonté na yo Nzambe. O renouveler lisusu bolamu na yo. Nzambe na mitema ezoki yo nde obulisa mitema wana. Tia kimia na yo Nzambe, pesa lisusu makasi ya sika. Restaurer lisusu santé oyo kaka mpo na gloire ya kombo na yo Yesu. Topamboli libota na kombo na Yesu. Amen. Uh, mon frère Serge, Nzambe apesa makasi. Nzambe oyo ondimi kokonfese liboso na ye akitisa mawa likolo na yo. Merci. Courage. Tata nakamwi mpenza. Ah, kokamwa te ah. Nzambe nzambe ayebi ndenge akenda obelela nde namoni yo. Nzambe ayebi ndenge abongisaka makambo na ye mpe ye nde aza maître ya temps mpe ya circonstance. Euh, ye nde asalaki ke euh, nakutana ba situation nyonso wana mpo lelo nakoma oyo naza lelo. Euh, naza bien na nazwa mosala na bandaki kovanda na église mais sikoyo nakomi na ndako na nga oh, yango wana nalobaki ke non naya korendre yo visite oza quand même mama makambo oyo nyonso eleki eleki euh, tobosana yango on enterre ça euh, tosolola mena makambo ya sika mais eloko mpenza nayeli ya mama eza vraiment mpasi soki nzambe te me na nde olimbisa moto asali ngai makambo oyo te soki baconseil ya maître john mitwems na australie na mwasi nde mama blandine bavandisa ye nga maître john alobi papa alain okoma osambela limbisa nde natiki likambo oyo eleki mama ah Tata na ngai nini? Ami na nga moko euh, Serge totanga nde na université tosilisa na ye après wana ye ake poto akenda na ye tokabwana tomwanaka te mm. un jour ndenge na ndo oteka dendo na nga aye kolia na terrasse mm. na bamakangu na ye mm, na bare wana place ozalaki mm, mm. nde atindi apesa asali commande ya cuisse nga ata nake tikele cuisse nde toyokutana toyambani tosololi akomi na akoma na mbongo mm, ami de fans akabeli ngai 200 dollars abisi ngai naya na ndako na ye mm. jour nake na ndako namemi milo na ndako na ye yo na milo bokei kotala ye toketala ye eh, eh, ayambi biso mpe bien na mwasi na ye après ntango milo badeplace na mwasi te bake na cuisine mpo na kozwa biloko ya kolia ye na nsima atikali koyebisa nga ke apesa ngai 50 000 dollars 50 000 dollars oyo basombaka na yango lopango 50 000 dollars 50 dollars ete kasi 1000 dollars 1000 dollars mais condition ke natikele milo abima na milo isingete mo yapisa yo 50 000 dollars mpo ya abima na milo yo azalaka na mwasi te azalaki na mwasi hmm, taka ye tata nayoka nano mpo ngai nalingaka moto soko oza na lisona okei nango nsuko nayoka nano mpona kokata mpona osunga moninga na yo eh. oyo botanga na yo il faut hmm. obima na mwasi na ye ah, ah. naboyaki likambo wana nakenda na ngai mpe na eh. ndenge toyokutana makambo na ndenge milo abelaki liboma na ndenge milo aye kokufa na ndenge mwana aye kokufa mama nde nakomaki kotelengana. Nayokuta na pasteur. Mama, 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 yoka ngai pardon. Nayokutana na pasteur. Pasteur wana nde amema ngai na église na ye. Nakomaki kovanda na église, nayambi Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi, naomosalela Nzambe. Na ndenge Nzambe atomboli nga lelo. Mais Nzambe ayebi obongisa makambo na ye. Un jour, toi na frère moko topriaka nde na église. Frère Roger. Aye ayebisi biso ke non, ke noko ne azobela makasi, noko ne oyo atangisa ye. Akobela makasi, balongoli ye na hôpital, bazongisi ye na ndako parce que malade ezomonana te. Wana be Milo azalaki nano na bomoi? Te, wana Milo esi akufi. E, na, wana te na nsima ya liwa Milo? Eh, nsima ya liwa Milo, nga mpe nakomi na kosambela, nakomi na makambo na ngai. Mwasi na aza te, mwasi na ake Inde, azaka ye na noko na ye. Pasteur atindi nga na Inde wana na mboka ya batankisi te. Eh, mboka moko ya oyebi kamoninga na mokala mpe totanga na ye Mazozo. Mazozo na Inde. Eh, ye pa ye azalaka Eh, na mboka ozalaka wana. koloba te ntango mosusu azalaki Mazozo azalaki kozongaka bino mpe na Milo. Voilà. Ntango nakomi nga na frère wana toye tokóma boye, nzoka nde noko ya Wana frère na na biso église. wana Wana na na église. ndako. Eh, na l'hôpital. Na ndako. Na ndako ya moto. Ah. Noko wana ya Jobela. Eh, nzoka nde noko wana nde Serge. Serge. Serge ami na ngai oyo ayebisaki nga ke apesa ngai Tata, 50 tata, 000. Dina yo oyo alobaka ta apesa yo 50 000 mpo abima na Milo. Mpo ajwa Milo. Ye nde sikoyo moto azobela Boma jola nde ngwake nga na ye mpo na nabondela ndenge. mpo na ye. Ih. Mama, nabandi prière, toyambani, nakuti ye maladi. Wana Toyambani, kisi eza namoni kaka asili ye. kobenga. Nabandi prière, nabandi, Nzambe azoyebisanga ke aza likambo fa confesse. Aza likambo fa confesse. Nayebisi ye, moninga, Nzambe alobi na nga oconfesse. Abia koconfesse te. Na prier, na prier, na prier, nabimi, nakei, naye kobenga sikoyo pasteur na ngai titulaire. Toyozonga na pasteur jour oyo elandi. Na pasteur, mama, makambo mwa mbala na confesse abimisi. Mama, na nsima na ngai nzoka nde Milo azongaki su epa ya camarade na ngai wana. Camarade na ngai wana abima na Milo, apesa Milo 2000 dollars. Une mongo nye. Yango wana 2000 dollars ezalaki asombaki nde esprit ya Milo. Donc asacrifie Milo na 2000 dollars. Yango wana Milo abelaki liboma. Esuki wana te, esuki wana te. Me mwana ngai, mwana ngai, mwana ngai, mwana ngai akoli na pasi. Loko nakomi na mbongo, me nalingai mwana ngai asala avivre bonheur ya papa. Donc Milo ake kuna, abimi na mobali na camarade na ngai, na bapesi ye 2000 dollars, azwi molimo na ye mpe azwi susu na molimo mwana na ngai. Donc mwana na ngai ndenge akufaki aka camarade na ngai moto abomaki ye, na Milo nde abesaki ye liboma, camarade na moto abomaki ye likolo ya 2000 dollars. Voilà eloko Milo asalaki. Milo akotraye nga, nga naboyi 50 000 dollars mpo na sacrifie ye, mais yaki kopesa nzoto likolo ya 2000 dollars. Voilà Milo lelo na sa mabele, voilà mwana nga lelo na sa mabele, mama. Milo aye na ndako, mama, nakutani na vagine na ngai moko, totangaka na ye grâce moko, tozalaka na ye na afibi Kembo na tata Rafael da Silva. Apesi ngai mbongo, mama jwaka. Milo apesa ngai 300 dollars. Milo ayaka, tozalaka ngai na Popine. Mais Nzambe aza juste. Milo apesi ngai 300 dollars, apesaka ngai 300, 200 dollars. Mama, zwa mbongo oyo, somba provisa. Ngai nalobi, ozwi mbongo wapi? Mobali na yo azwi mosala? Milo alobi te, vagine ya Grâce, tozalaka na ye grâce moko, apesi ngai mbongo. Akande Milo mbongo yango ezalaki nde ya dina moto ankisi, moto oyo abomaka bato, nzoka nde ezalaki mbongo ya makia. Milo apesi ngai mbongo moko mosusu, mama, nazo okende osomba bilamba mpo be mokolo yango ya nsuku. Milo ayaki na ndako, Milo aye na ndako, ajo obimisa mbongo. Mama, nazo okende tele kotela tar. Mama, nazo okende meringi, nazo okende na vie na meringi, nazo okende meringi. Mama, nazo okende sa. Milo afungola mesa kosi mwana na ngai asombwe moto mwana na ngai asombwi Milo asombwi ah Milo akomi na nzela moto ibama Milo Milo balobaka te terre mère telefile mpe Milo abombela ngai seke Milo abombeli ngai seke nalingaki napesa yo autorité na mpasi na bisengo olingaka mobali na yo ale Fanda mpo boumeli ata eumeli ekoleka nango nzambe ayebi mpasi nyonso komona o ah, nzambe o oh, yesu nkeleka mpo lamakela aza te Okay. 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 Okay, mai yango te. Okay. Okay na ngai okay. Ah, mon Dieu. Mon Dieu, Nzambe, Nzambe na ngai, Nzambe. Ah. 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 Okay. Nzambe, Nzambe na ngai. Ah, mon Dieu. Okay. Ah, Serge, Serge, oncle, oncle. Ah, Nzambe. Ah, oncle. Ah, mon Dieu. Mon Dieu. Ah. Voilà. 2, 0, action. Iboma Baengine papa nakoki te nakoki te marja toye Papa, chef. 2, 0. Silence, maman, pardon. 2, 0, action. Nyama. Tama, tama lokola mbuma ya mokinza. Table elandi. Oui. Marie-Jeanne, babi mela bore, pesa bore, ozwa bore. Yo mela bore, ozwa bore te. Allez, yaka. So conseil esili mwa 5000 mwa nini ozala mpe quand même na souci ya famille. Problème te. Ocomprendre ozala na souci ya famille na makoki. Ye mutaka na bango leader ya base yeyo lafa bapesa lafa biso to base moko papa mamotosoki fier banini bango moko moko bakanisaka yo papa anga mapapa lolendo te biso luka mbongo boye ozo comprendre siko emoi bafier oza nango balobi balaka na yo yo sikoyo bamasana moko omemeli tipo comprendre ntango martele bomartele mpo nakende badubai bani bomate boseki oseki kaka baosala sport masika kaka Ok, naobeta tour naobeta tour na naobeta tour na pullman bato oyo bazala baozelaka mpo asama mobu na bango na na mbongo te yoka na mpiaka oyo bozwaka bozwi ofungoli saki ntango ofungoli saki obimisa boye lisanse bongo mbongo aza bongo na miso ya bantaba zero topesa 2000 opesa mbongo ya loyer Non maman, excusez, nangi nafongolela mama porte yango loboko etuti na klaxon. Tofondre wana. Mutuka osukumba te. Te bakota balongola bango na scène. Bakota bakotela mutuka. Sikoyo Papa dit, toyaka me, toyaka me, toyaka. Olivier, gana, va, Toleka, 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 toleka. Noko, toleka. 2 0 Action. Massa, bake ba nsima 2 0 Présent, action. Deux, zéro, deuxième prise, action. Ok, 2, 0, action. So otali ye ndenge akamwa wana oseka po abimisa eloko. 2, 0, action. Atikaka ye na zemi? Na zemi, mama na ye atika ye na zemi. Atikaka ye na mokete. Atikaka ye na zemi. Yo mosusu akobima boye na ye na nsima yango balambeli nga tiako balie tiako. Tiako ngo ye wana. Babie. okimisanga makambo nayebi yo bien ah, te kobetanga mbata te kobeta Zéro. Te, abeta te. Lobele makambo nani sabola ye. 2 0 Popine 2 0 action 2 0 Tokei 2 0 2 0 pusana kuna 2 0 2 0 action. Abeta te zonga. Stop loleka ye nana bino mbale nana bino mbale bino mbale ide. Tu vas manger? Basombelaka bato biloko. Il fallait me rappeler. Ah, je ne pouvais pas te laisser comme ça, il fallait manger quelque chose. Nasombité. Nous allons aller biloko mosusu. Ok, 2 0 mama action. Vraiment, conservateur. Oza droite croisée. Président, tokende na shit awa. Comme le roi général des formes. Il y a un t-shirt. Nayebi boye. Nazokende. Ah, Michel aussi, t-shirt. Mais malgré ça, mais mbongo mpe esalaka mwa. Deuxième prise. Awa mbongo oyo ozwi Ozokende mpe hôpital. eza mambo bacalcule. Mama zwa kokosimba boyo etikali nalandela. Okomprendre? Deuxième prise, tokei 2 0 action. Pardon, oza bwasa. Deux, zéro, action. Stop. Naluka moyen nabimisa mingi. Non, c'est pas là. De stop. Akabala ye biso na mbongo. De 0 mama action. Popi, popi, baya mpenga biso na lopangu popi. Kele mbangu ngoki te bango wana. Toke na biso transport. 2 0 action. Zela lukelo transport ok. esali 150 dollars. Akati. Baza sekaki. Baza sekaki. Deuxième prise, action. Cocktail comme par hasard. 2, 0. Allez, il a fait mal là. 2, 0. Action. Docteur n'est comme par hasard. Jésus. Mibeko ebandi yaza na mazara ndenge aza wana Bino bolingo na ye ya mabe. Action serre. Pardon, zela. Leader. Ah leader akela ngo boka bingo mbolombolo. Afongoli na suite na mbeto. Mère okomosala kuna bolimbisi oyini Na mbeto. mbeto okomotalise bano oyo papa. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama, kota bien, tala bien, sabone okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 ah. Information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Erkam Changa, papa de bar. Barcelone TV.